Bato koleka 35 bakufaki vendredi na bitumba bayi Codeco basalaki na mine artisanale na Ituri. Basimba minduki ya Codeco bayibaki biloko na ba boutiques, bamemaki na makasi bozwi ya batimoli wolo mpe batumbaki ndako zike. COP 15 to bokutani ya mbala ya 15 ya baye bazali na likita lya ONU ya bitumba na bokauki ya mabele bobandi lelo na Abidjan na Cote d'Ivoire. Bokutani boye botali bobebisami bwa klima bozali na mama ya likambo mabele, bomoyi, bomengo na biso. Lisanga lya basi ya etuka ya Cuvette na Congo-Brazzaville libongisi liyangani lya kolakisa na basi lolenge ndenge na ndenge ya kolamba bilei. Ezali mpe mpo na kolendisa bomoko. Bosambisami ya prefet ya kala ya Rwanda Laurent Bucyibaruta bobandi lelo na France mpo na genocide esalama mibu 60 mileki na Rwanda. Azali moko na bakonzi ya kala asamba na France mpo na bobomi boye.